La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Salut, bonjour la famille. Mbote bandeko bolanda Xile Botelwa TV. Mbote sikanya sobozali. Bandeko nanga likamba pasi, sango ya pasi oyo nango liboso na bino, sango oyo vraiment epesi biso pasi, oyo ezangisi biso kimia. Yango bomoni Xile Botelwa TV aye liboso na bino pona kokabola sango ya mawa oyo na bandeko nyonso. Mbote sika bozali, en tout cas wana bato bolanda Xile Botelwa TV, boyebi déjà bonjour, bonsoir et dépendara mingi na ero kolanda biso. Dona ero kolanda Xile Botelwa TV yondo koyeba okozwa bonjour tope okozwa bonsoir. Bandeko nanga likamba DiCaprio, en tout cas epesi pasi pe mawa likambo ya DiCaprio esali pasi makasi pe mawa. Bandeko DiCaprio aza bongo comédien ya mboka na biso. Pona bandeko bayebi ete DiCaprio aza bongo comédien ya mboka na biso. Alors likamba pasi eza nini oto ekoyoka awa na Xile Botelwa TV. Bandeko nanga obomoni ya mama na tieli bina vandi pembeni ezali mwasi ya DiCaprio. Na sir batebele ba omituna ndenge nini natie foto DiCaprio na tena foto ya mama moko pembeni. Mama o natie pembeni azali mama ya DiCaprio te, azali mwasi ya comédien DiCaprio. Alors bandeko nanga kande na lobaka na système a bien, abonnez-vous, commentez, likez, partagez ba émission na biso. So ezali mbalano ya liboso o visiter Xile Botelwa TV, vraiment ndeko nanga esika nyonso zali o s'abonner, nzamba lola ko pambola yo. Donc o s'abonner, o partager, o tie commentaire a bien et ozala malamu mingi. Tie la biso na statut, tie la biso na messenger, tie la biso na WhatsApp, kabola la biso na ba groupe a famille, kabola likambo oyo po batu ebele o bayibi comédien DiCaprio bayeba problème nini oyo eza ko se passer na moment oyo. Bandeko na ngai avant to bandana no analyse na biso, vraiment na ko préférer ko pesa mbote na papa na biso Mputu Mashalaba depuis Cape Town na Grand Central kande balobaka Wembek c'est Paris, tanto loba Wembek c'est Paris tozomona ye moko leader papa kuluta bana Mputu Mashalaba. Alors koto to moni pe mama na biso Allegria, donc princesse Allegria, maman Yvonne, bambo tebele siko zali, koto tomoni Linda bukulu ya balinda, koto tomoni Madeleine Akeita, koto tomoni Gracia Mpoi. Donc boze bele o bolingara Xile Botelwa TV, oyo vraiment bozo soutenir musala na biso ekende liboso. En tout cas nzamba lola a pambola bino. Bande konanga comédien DiCaprio a joué à l'issue théâtre te. Comédien DiCaprio a joué à théâtre te que pour bela mais a jouer à l'issue théâtre te po batu babenga ka lisusu na ba tournage te. Bino mo boyebi théâtre na bisa mikolo ezo kende kaka na système Android, donc ezo kende kaka na vitesse ya internet, donc batu bakoma ka kopona na bango bakoma vraiment kopona bilongi yango bomonaka comédien na biso DiCaprio a jouer na lisusu te po babenga ka lisusu na ba tournage te. Alors bandeko na ngai na minute otolo babwe DiCaprio soko komika ka DiCaprio na TikTok o mona comédien na biso DiCaprio comme azana pasi azolelaka lelaka batela kiye eloko ya mabe. Donc DiCaprio azana na poison na nzoto, donc DiCaprio azana eloko ya mabe na nzoto, mwasi na epe azana maladi ya motema. Mwasi na ye ezo senga opération ya motema, do motema na ezo bimisa mai, ezo senga opération ya motema. Alors koto papa na biso pe DiCaprio azana eloko mabe o aliaki na nzoto. Na minute okutolo baboye azana na maba Kongo kuna bazo salisa kai. Ya obomoni DiCaprio azolela, ya obomoni DiCaprio azotangisa mai misu. Donc banate nani oya kote la comédien DiCaprio eloko mabe.
Po mwana batu bozo mona papa batu o bozo mona batu ba finga ke no tanga bala ki koko mwasi na ye batu ba finga ki abali koko abali bwe tanga bala mwasi na ye batu ba finga ki abali koko oyo bwe me boyebi age ya DiCaprio te mwasa DiCaprio azana ye mukolo to boyi na biso taza pe mutanzo to minene me boyebi age ya DiCaprio te boyebi te DiCaprio soki azana age nini batamike ba bomba age nani yebi on te ke batamike ba bomba ka age o abosa nyango nani ke batamiki vraiment ba bombara âge alors azana pasi moko na motema na ye to ebite ba mama na biso basungaka bato ba première dame bananyo basungaka bato donc bango basungaka ba comédien o bazar reconnu te basungaka bango te DiCaprio pe mabe na ye azolela kaka na internet mais azo poser problème na ye. Oh peut-être soka ya leli be atangi na bakombo abatu mama na biso ba Denise oza wapi atanga ta bakombo abatu bosunganga na za boye bosunganga ba évacuer nga na kenda ta na pays boye ba kende ko soigner nga bosunganga peut-être ba osunga mais DiCaprio osala ba vidéo na ye na TikTok azolela kaka azolobelo côté azolela ka or azana ba problème ya makasi oyo ezolelisa ye. Moi si na fallait pas passer l'opération motema mais mbongo ezate bino mo boye bina Congo na biso wana opération wana ça coûte combien et puis coûte na mboka na biso na coûte basala na bango basala rango pena coûte wana ezala kaka bobimi boke na peya libanda ndo mona basali yo opération wana boyebi Congo na biso ndenge ezalaka boyebi vraiment Congo na biso ndenge ezalaka bino moko do pamba kaka boye bakosala yango te alors maladie na babenga yango maladie ba boss po eza ba maladie moko boye ba foza na mbongo pour que ba traiter yango alors moi ça DiCaprio atekaka na eka bangolo na ye to mona ba télé réalité na bango so lingo tala ba télé réalité nyonso ya DiCaprio komaka ka DiCaprio na TikTok okomona makambu nyonso elekaka na TikTok DiCaprio koma mawa bande konaye ba comédien babenga ka ete DiCaprio koma mawa bande kone ba comédien basunga ka ete DiCaprio koma mawa bande kone ba buaka ye pene donc banda DiCaprio abala so na tala théâtre o DiCaprio asali ekoza ka moko to mibale banda bala so na tali pena théâtre o pena que no DiCaprio a joué pena 4 ekoza kaka moko to mibale alors bande konanga DiCaprio ana pasi azo souffrir yango bozo mona ausala ka ba vidéo na yazo tiaka na internet azo le belo côté ausala ba vidéo azo tiaka na internet azo le belo côté malgré bo mona azo le belo côté mais azana pasi na motema na ye pasi na ye yango ona expliquer bino ana problème eloko aliaki wana ayebita kobika ta kokufa mais bazo salisa bino mo boyebi ba biloko nga mabepe koma to liango so basalisi yo pe nzambe patie loboko obiki na yo donc prière na biso ezaka ka nzamba tia loboko na vie ya DiCaprio abika mais azana double passe azoyeba te aosunga mwasi ndenge nini et puis DiCaprio ana bane belé ana bana ebele mwasi ne azana bana ye moka azana bana donc bana ebele o babokolaka ezo pesa pasi bandeko nanga komona ndeko na biso DiCaprio o azolela butu moi ba video nyos na TikTok na ye komika ya kolela ba video nyos na TikTok ne komika ya kolela ezo pesa pasi ba konja mboka o bosungaka ba comédien botalela biso ataka oyo boyoke la biso mutu tanga zana bon moi aza komilela azolela botiaka na situation na ye en tout cas botiaka na situation na ye to sunga biso batoto panzaka okoti na video o ndeko nanga ndeko mama ndeko papa en tout cas sunga biso ya ko partager video o bandeko ebele ekomela bato nyonso ekomela bato ebele baye balikambo o ezokomela comédien na biso DiCaprio. En tout cas, ekomela bato ebele baye balikambo oyo po ezo déranger vraiment ezo sala pasi komona mutu mwa mobali mukolo boye akomika akolela aotala vie na ye lelo aotala soki ezaki aza na bomoi te bana na ye aotala nyonso na mwasi na ye paza na maladi ya motema ma ezobimake na motema ana problème makasi na motema oyo ezaki soki ye pe lelo aza na bomoi te mwasi na aza na bomoi te bana bakokende wapi bato botiela bato miloko mabe bato boluka kubuma bato
ndeti comédien DiCaprio non na yoke na ba problème te ndeti comédien DiCaprio mutu moko alobaka na ete ndeti comédien DiCaprio mutu ba polémique te bomoni ba DiCaprio ba joua na ba Hans Luzolo ba joua na ba Micho Kotofion ba joua na ba 2 minutes ba jou DiCaprio aza comédien kala DiCaprio aza comédien ya kala comédien lelo te donc a joua na donc bato akala batakala pena ya maboke ba série o ba théâtre ele kanona na ba TV ba série o ba théâtre ele kanona na ba bands ba cassette ba série o ya ba YouTube kutu te peut-être DiCaprio na série ba YouTube a joué ta 2 ou 3 fois te a joué ta 4 fois 5 fois te bosunga muninga ba comédien bosunga DiCaprio lelo so to tanga ba comédien mboka to tanga pe komba DiCaprio po aza parmi ba comédien mboka na biso to tanga ba kombo ba comédien boye ba ke to tanga DiCap to tanga kombo na ye aza parmi ba comédien mboka na biso azo ko appartenir na ba comédien mboka na biso metala likambo ekoyeli mama te tata te yo moko kaka mbongo pe mbongo te malonga te vie ya malonga te mwasa DiCaprio akezwa maladi ya batambongo ye kombongo te maladi ya pasi ona motema DiCaprio azana zoyeba te atala pasi ya maladi ya mwasi na ye to amitala pe pasi oyo aza nango yango bomona mutu azokoka memi koloba te bomona ka mutu azoya na réseaux sociaux maya misu ezotanga boyeba te pourquoi maya misu na ye ezotanga bomona ka mutu azoya na réseaux sociaux kaka maya misu ezotanga ye boyeba te aolela nini boyeba te pourquoi maya misu ezotanga ye bozoyeba te or eza na makambo ebele oyo ezolekela ye bozoyeba te or eza na makambo ebele oyo ekomeli vi na ye lelo DiCaprio azo regrette na makambo ekomeli vi na ye lelo DiCaprio azo regrette makasi eza pasi tosungana kabandeko nanga ba ministre o bosungaka bat bambongo na bino boyoke bambaka ba mise ba yembela rabino bambongo na bino boyoke kabaka bakaya kosunga yangoyo eza na ndeko moka komela kibisa lobi bongo ye mwasa DiCaprio yango azo souffrir boye pourquoi ake ata na église ya papa wale satake kozwa mbongo kuna baokabola mbongo yaya bato na ndenge na bango na mutu mso amesana no kabola mbongo boye mepa sunga pe muta maladi pesa pasi kaya mwasa DiCaprio oyo esenga ka Congo te na ebite na zo critiquer mboka na biso te na ebite mengana na mona basali opération motema na Congo te ngana ebite na fingi te na boyi pe boya ko finga ngana lobi pe mabe po na mboka te me nanu na mona te na oloba o ngana yebi na connaissance na ngana na mona te na Congo na biso basali opération motema na ebite soki place musu basala kango na Congo na biso ka wana ebite bo hôpital ba mamo liveza na ebite so kuna bazo sala kango na ebite so na ba HG wana basala kango mais o ngana ebeza ke basala kango te dans lelo mwasa DiCaprio so ezake basunga ye ba sunga ka pona ko bimise mboka akende ko ba traitement ailleurs alors nani akosala ngo soki ye moko ku DiCaprio o aza comédien bakipaka na bango kutu yete soki ye moko DiCaprio o kutu aza comédien batu bakipaka DiCaprio te comédien moko babwakisa ye kaka boye ezala bango moko bandeko ne ba comédien babengaka ete baosala ba tournage na bango babengaka ete batiaka ye na scène te bongo siko nanya otia mwasi neka ye moko kuta koma ene kosala mwa ba théâtre na ye moko akoma kosala ba théâtre na ye azotia yango pe na ba YouTube wana na ba chaîne na ye azotia ye moko akoma kosala na ye ba théâtre na ye me esimbi kaka te bino mo boyebi na ba réseaux sociaux na biso e na bato bakanga masolo na monde ba théâtre wana do bakanga bazo ba place ba vandela donc ceux qui qui para ba théâtre musute me le to komaka tozaka na Belleville toza na Sila to ana dinana bango kande toza na bango ba oka toza na bango ba dinana ba Sila ba Belleville lelo to omona koto ba nani ba Cardozo ba okota ba théâtre moko ya makasi
ba Cardozo ba koti ba théâtre makasi to mona ba Kevin Tidin ba chaîne eza ebele o ba koki pe kobenga DiCaprio ke ko jouer ba chaîne eza ebele o ba koki vraiment kobenga pe DiCaprio akepe ko jouer mais ba abandonna ki ba comédien vraiment ba tika ki DiCaprio ba bande ko benga e lisute alors azana pasi moko na motema pasi ka teke ya mwasi azobela pasi ka teke ya ye moko vie ezokende bien te pasi ka teke ya soki nini mais pasi pe po bandeko na ye pe ba comédien basundola ye eza pasi makasi alors so boko sunga ndeko na bino ne fils kata ya mukie emonana e ozala bien ko sungana eza malamu nga loba na ba comédien na biso lelo bolingo ezala te bo manifesta bolingo te pourquoi parce que bokabola baka bokomaka o kotona bakana bango o kotona bakana bango comme bokabola bakana bino nde baloba so bakambo kabola koto kamususu bokabola yango wana bomoni bolingo ezala lisute. En tout cas, Nzamba Sunga DiCaprio na pasi na mawa komona ndeko mobali ndenga zo publier ka ba video ndenga zo lela ko publier bongo ezo pesa pasi ezo pesa vraiment pasi Nzamba Sunga ka DiCaprio poso Nzamba sungi ete e ozala vraiment likambu moko ya mabe koto to mona mwasi koto pasi to mona pe mobali koto na pasi ezo sala vraiment kitoko te e osala kitoko te moi ça na problème makasi ozo senga mbongo ye moko pe koto atala bana classe na minute opaza na kisasa te aza kuna soki na ba Congo central kuna nde bazo salisa ka ye bako salisa ye malade nini ba bloka mabe oyali ki bako salisa ba video ba bika nango tomona bako salisa ko sila nango me bongo mwasi. Est-ce que malade motema o mai ezo bimaka na motema nyonso maladi wana motema wana mwasi bakosalisa yango wana ezo senga ba opération na peso senga eza ya PTT esenga ba opération moko ya makasi ba opération ya PTT bandeko ya PTT ko keka boelelo pour osalisa opération esili esenga ba opération ya makasi donc ezo senga mbongo ebele alors aozwa mbongo wapi ba famille pe ya malonga te ba famille eza nango te ke oza na famille moko boya malonga aza na famille moko boya mbongo so ndeni ba famille eza ya malonga te alors nzamba lola azala kaka na ye nzamba batela ye po eza vraiment pasi to bondela po na ye to bondela vraiment po na DiCaprio olingaka ba comédien olingaka DiCaprio olingaka comédien mboka na biso bondela po na DiCaprio nzamba kosunga donc ko bondela ka po na ye kotia na mabondeli po salo sambo mawa plein na étape azolekisa soko bondeli te eza pasi soko bondelite eza vraiment pasi donc nzambe asunga ye po ekomi likambo mususu ekomi vraiment likambo mususu. Merci na bandeko bolandaka biso soki pena bomoni toyeli bino likambo ya nani ya papa na biso DiCaprio eza po esali biso pasi yango bomoni toye nango liboso na bino donc eza likambo moko o epesi biso kimia te eza likambo moko epesi biso pasi po aza ndeko moko o tozalaka na ye aza ndeko moko tozalaka na ye aza comédien moko o totala aza muto asepelisa biso na bandaku aza muto toseka babloko na ye alors komona likamba boye komeli comédien na biso ezopesa vraiment pasi tala na TikTok na yazo lelaka chaque jour kolela ezosunga vraiment te yango bomoni toyaki nango liboso na bino alors ndeko okutani pe na émission o ndeko okoyi na émission oyo meka ko partager yango partager pona ndeko na DiCaprio partager partout na Facebook partager na Messenger partager na WhatsApp partager soki esengo tindela bandeko lien partager yango vraiment partout nzamba lola ako pambola yo soki o partager nzambe akosunga yo soki o partager nzamba lola ako pambola yo wana ngana bino vraiment tokutani à la prochaine occasion quand na loba soki zambala no liboso o koti na Irsil Botelwa TV soki zambala no liboso o visiter biso ndeko nanga tango zo s'abonner ko bosa na te fina place ya notification de tango zo s'abonner kende ka place batie cloche ya notification wana o fini na ngonga wana ya notification tango fini
ba analyse nyonso Irsil Botelo TV ya bando kotisa e ko banda ko komela yo partout oyo okozala ya on to ba fina cloche ya notification. Alors partagez biso partout bino mo boyebi Irsil Botelo TV alinga mingi ba partage na bino, donc ba partage na bino nde esala biso tozala tango koti meka ko partager biso partout nzambe ako pambola yo na banzinga na bino tozo kabwana awa na banzi boyoki nyonso o tolobi pona comédien na biso DiCaprio soki to partager pona ekomela batebele na poto batama bazari belé na poto, en tout cas na poto bata poto nzamba pambola bino sika boza batama bazaki belé pena bata poto basungara babengaka bazora ba numéro basungara, donc nzambe a pambola bino ngana bien tokutani à la prochaine occasion ce qui est Soumasia a zongité. Bisous, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Ixile Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.